TV, c'est la télévision autrement. Envie de voir vos chaînes préférées du Grand Congo, africaines et autres, obtenez pour Happy Box TV. Happy Box TV, c'est des chaînes live, des sports, des films et des séries sans limite, des théâtres de chez nous, avec des chaînes exclusives comme Télémaboké, Cinépack, Maranatha TV, Excellence TV, Boulevard des Stars TV et autres, des dessins animés à gogo dans plusieurs langues pour les enfants, des chaînes religieuses et chrétiennes non-stop comme Hit Gospel, Christos TV, Pactol TV et autres. Avec Happy Box, ne ratez aucun événement sportif et tous vos divertissements. Avec Happy Box TV, vos chaînes préférées accessibles directement sur le smartphone et tablette à partir de son application Android. Des chaînes à gogo en Full HD et 4K. N'attendez plus, achetez votre box Happy Box TV à 50 € plus un mois de gratuit. Happy Box TV, c'est la télévision autrement. Pona bato nyonso bozotuna bolobi makambo Happy Box. Nga naza musika na kuzwango wala. C'est facile comme bonjour. Ok na site na biso happybox.com. Kaka nde bomoni bakomi wana. Obeti na acheter box. Okoti au contacter biso to vous expliquer comment nino kosala po ozwango et pas ya ba distributeur na biso baza partout dans le monde. Dans 48 heures seulement, aux la box. Happy Box, c'est le meilleur de tous les box que je t'ai connu dans le monde entier. Le chaîne, tu te brûles pas. Le film, tu te n'inganes pas, mais tu es impeccable. Happy Box, connectable partout. C'est la toute première fois. Banda bakamba box et banda. Box na yo, aux hôtels à un portable. Parce que biso so koyebi box to branchera yango kaka na ndako soko bimi libanda obosani makambo ba box mais avec Happy Box ami de tous les temps. Regardez la télévision. Mingi na ba fidèles téléspectateurs, il y a Carmel Media Magazine ba balandi et moi qui li sika car on est toujours informé bino et tu toujours beau à la une bobungate politiquement et le lowa et tozali awana siège il y a eu de PCE qui basa et siko wapi fils de la maison fils Mukoko a bengisi biso pona kolobela 2 points et boyebi qui a dû à marcher le 30 et il y a mois passé à cela qui a arrêté à là qui a eu Pékin a compris cette explication due à ça et pourquoi il a été arrêté parce que surtout là qui n'a bililo et les cas qui a peut-être une explication que avec une norme soit qui n'a tête de vue il a déposé que 50 documents surtout mais il a été arrêté à couper ce biseau éclaircissement sur arrestation là et zali kaka po à ce qui va normalement ou bien d'aller le comme c'est bon moment qui n'a entre guillemets to tiki yemoko boyoka yango et puis le lenge kani bande kona biso bobi que zana sango ya passe ya mao zali ko lekana ngambo ya Afrika ou bengi Afrique du Sud et participer ma bazali ko massacrer ou bengi peau noire bande kona biso ou bazali na ngambo muso bazali massacrer torturer puis bazali ko bomama na pasi wana yepe lokola mwana ya mboka na pasi ya loposo moindo alinka lela le lenge kani et puis ali exprimer douleur naie et pas ya bande koné bazali nanga mosusu ya South Africa na bosante ko pesa merci à mon boss mon DG et Gauthier Massasu bon ce jour on est toujours à Kinshasa abi cette fois-ci hier wana biso mais kala mingi te bana Londres bo bangate azo rejoindre bino et merci beaucoup pour continuer kolanda na sima ya caméra junior Loata nini fils Mukoko le fils de la maison abombela kibiso. Majorité, il le pouvoir, qui sont l'émanation du peuple. Debout, combattants de l'idée, luttons pour la démocratie, la liberté, le pouvoir, qui sont l'émanation du il y a les 30 août 2019 la marche au Salemaki Kubanda a limité Ino n'a parlé du peuple place qui mémoire na biso abete viva je peux remercier bandeko ya presse oyo bazalaki na biso toujours pour les serrer
malgré perturbation moke ekotaki bazalaki na biso kino na suka kobanda na lieu de rencontre ti na point de chute basukaki wana te tokendaki na bango ti na ipekini place bakangaki mokonzi na biso le président national de l'armée des bâtisseurs tshisekedi, M. Fils Moukoko. Alors pour la presse, tobeteli bandeko ya presse maboko. Alors sans plus tarder, tokopesa maloba na les gardiens du temple de la démocratie, les œuvres de la République, na kombo ya M. Fils Moukoko Mundipanu Benoît. Era zoya tobeteli maboko makasi. IDPS viva. IDPS viva. Bosi poke bandeko na biso ya bacameraman po bango nde bazosala te abete ekoma ekende kobetela bango bajournaliste maboko encore. Na remercier bato nyonso oyo baparticipaki na manifestation oyo tosalaki mpona koloba oui à la bonne gouvernance, non na oyo babengi corruption. Na remercier bango na ndenge baparticipaki. Na remercier pe la presse parce que bazalaki devant oyo babengi danger ndenge bayaki kointerpele biso de manière brutale na ndenge moko lokola tobandaki kosala mobulu presque ezalaki na biso. Na yo mpe ndeko ya abete oyo oyaki te nakoyebi biso kaka te la lutte c'est une école, c'est-à-dire lokolo moni ba mama veuve bakendaki bazongi na bomoi yo mpe oyo oza nanu faible luka okoma oyo babengi makasi mpo ete ozalaka kaka membre ya bareunion ya ABT te mais ozalaka mpe membre ya baaction. Nakosenga bobetela bamama veuve maboko makasi. Malgré âge na bango bazalaki très déterminé mpona makambo oyo etali koboya Moïse. Lelo eza na oyo balobi makambo ebele ezosalama. Tokotaki boloko eza ya liboso te mpona makambo ya politike. Na boloko nyonso ya politicien babenga yango eyalaka oyo babengi komatisa dimension politique. Kosala erreur tokanga politicien mingi okoya kokomise neti Tshisekedi, okoya kokomise neti Kibasa Maliba, bobetela bango maboko. Le fait que babando kanga yo na kati ya 4 murs ezalaka na oyo babengaka inspiration. Okozala en contact na oyo babengi les zéros. Donc bato bazomona te eza malamu mingi bakanganga mpona busa vérité na osenga bango bazwa yango vraiment travail mpe emploi na bango mpo bapermettre nga na koma leader.
na moment tozoloba na bino ezali na likambo oyo ezosalama. Likambo yango ezosalama eza na mboka ya moko ya Tshisekedi ya Afrique du Sud, eza na mboka ya Mandela. Likambo yango ezali likambo oyo bandeko na biso baindo bakomi koboma biso bandeko na bango baindo. Mpona nini tokenda na mboka na bango? Biso tozozwa misala, tozosala, bakomi kopapa. Parmi ba pays oyo eza kuna, eza ba pays ebele oyo babimi ba victime. Bato misu balobi na Congo toko répondre te. Lokola ba gardien du temple bakomi ebele, bandeko na kasho bapesa nga kombo moya sika. Bomba bomba bomba. Kombo sika ezali le seigneur de la rue. Le seigneur de la rue, biso toza bato ya balabala. Nakotisaki lettre et pas gouverneur. L'air quand a bimi, avant même nabanda kozwa bassoin, nakotisaki lettre. Le corps général, inspecteur ya la police général Kasongo, alobai kaye bakite. Na meme lié pe lettre. Na memi pe lettre na aner. Yambala liboso ba répondaka te. Lettre wana eza nini? Poto sala marche, eza marche te mais sitting. Sitting ezali bokende botelemi nde liboso ya ndaku moko. Liboso ya ambassade. Sitting liboso ya ambassade ya Afrique du Sud. Pona koyebisa bango makambo bozosala eza mabe la xénophobie. Boyokisi Mandela soni mpona koyebisa bango ke oyo bozosala eza normal te. Lettre kokoti ekoti lelo tovandi tomoni na internet barépondre na internet, mais lettre ekotaki na bureau abete viva barépondre balobi suite na makambo ezosalama oyo esami na Lubumbashi le msusu kanda boyebi ke bandeko na biso bakatange bazwaka mwa shosho balobi ke suite nango suite mpe lokola bazolinga bainvestir gouvernement hôtel de ville elobi manifestation mese mukoko asengi ekoki kosalama te babengi nga lelo nakende na biro ya gouverneur na ntina tosolo wana natangaki yango na réseau sociaux abete viva lere natangi nakomi awa nayoki mutu mwa abengi nga alobi ke de la part ya gouverneur toza soki tokoki komonana nayebisi ete naza na réunion ya koprépare sitting oyo ekosalama lobi vendredi na 12h alobi na nga nayebisi ete tokomonana te nayebise nga mpo namona bino ezaka samedi ainsiste alobi oza wapi siko nalobi naza na idps ya papa kibas alobi na osala nyonso na ya nabi problème eza te. Le problème qu'il y a c'est quoi? Soki américain moi akufi le président des États-Unis abima Maison Blanche pas que de retrouver solution na likambo wana mais mokonzi ya mboka na biso Fati aboyi kokende réunion eza na Afrique du Sud mpo ye aza moto akimia mpo ayebisa bango ke aza mécontent koinvestir baministre eza mabe te mais bakongole bazokufa
action tolingi tosala eza action moko humanitaire et de solidarité kolakisa bandeko na biso oyo balobi bolingo bapesi mesure wana na ntina ete baloba ke bakoinvestir gouvernement abete viva est-ce que balongi bazali awa to baza babeta mabosi eza nango bazopapa bandeko na biso nakolobele komo lelo abete oyo eza lokola oyo babengi mpe tomibengi armée de bâtisseurs kisegediste na kati ya armée soki moto azwi masasi mpo aza faible mpo na le mosusu baposa tokotika ya mpo ya tokomeme te biso tokotikala moke tokokende message wana eza message ya Thomas Sankara dans une lutte toza besoin na bato baza na banerf solide Afrique du Sud oyo na ntango ya kala babandeko ya kozwa basoin awa j'avais aimé que la réunion d'aujourd'hui ezala même traduit na anglais s'il y a quelqu'un oyo ayebi anglais akomata awa mpo napesa bango mpe maloba Sud South Africa. oyo lobi bandeko ya kozwa basoin awa All those people yesterday they taking all the medications here in the Congo. lelo Afrique du Sud Today in South Africa, batraite biso lokola bambwa they treat us as animals. Afrique du Sud South Africa, oyo Mobutu all those Mobutu asutenaka Mandela na ANC helping Mandela and the UNC na oyo babengi lutte contre l'apartheid for those they call lutte contre l'apartheid, lutte contre Peter Botha lutte contre Peter Botha. Afrique du Sud South Africa, ebosani nyonso they forget everything. Afrique du Sud South Africa, oyo lobi Mobutu azwaki bongo na biso ya ekonomi ya Congo in the past, Mobutu using our money to help mpona kofinanse babase ya ANC na Zambie mpe na Tanzanie for furniture in the Zambia and the Tanzania. lelo Afrique du Sud And today, South Africa, bapesi biso balobi merci bapesa na mbwa ingratitude they give us in the bad and the bad one. Afrique du Sud South Africa, oyo Mandela apronaka bavaleur lokola Tshisekedi Mandela choosing like the value like a ticket. bana ne bayokisi Mandela soni Those kids, they don't give us the good things. sitting oyo tolingaki tosala lobi All those people that we are planning to sit tomorrow, elingaki kozala na ntina ya kopesa bango message that's supposed to give them the message. ke babomi esprit oyo babengi panafricanisme And they kill all those spirits, they're going for helping. Afrique du Sud And South Africa, lelo today, ebomi oyo babengi unité nationale they kill those they call like a united. sitting oyo tolingaki tosala lobi The killing what we plan to do is tellement tomorrow, ke biso toza bana ya oyo babengi le père de la non violence Etienne Tshisekedi we are the kid of Tshisekedi. elingaki kozala neti na Nigeria te ya baoyo balobi bapillage That's not supposed to be like in Nigeria. elingaki kozala oyo balobi dans la non violence de manière pacifique That's supposed to be that the real thing to help those people. mais les ennemis du président And the enemy of the president, bazwi raison ya koloba ke il y a investiture ya gouvernement they take the reason to say, oh, those are for government. au moment où bandeko na biso baza na basituation difficile On the moment, how people, how friends, they are killing and they're suffering. j'informe l'opinion UDPS viva That's why I'm giving those messages. même ndenge balobi ke bainterdire Even they say they don't want it. l'armée de bâtisseurs Tshisekedi ke nano zi décision ya suka ya koyoka interdiction na bango wana te Army of the Tshisekedi, they say they didn't hear those reasons.
tozela tokoma lobi We have to wait for tomorrow. nde tokopesa bino position We will give you guys the position. soki tokosala te lokola bango balobi tosala te If we cannot do that like the way they say, we cannot do it. to tokosala. Or we have to do it. Le problème qu'il y a c'est quoi? The problem is, Je remercie Juriste Malema, I give thanks to Jurist Malema, l'un des combattants de la liberté. the one of combatant on the liberty. Oyo quand même ayebisi bato mwindu One of the people say to the ke black makambo bozosala and those one you are doing eza normal te. is not good. Mobutu na tribunal na tribunal Nations Unies And Mobutu, and in the past way, alobela Afrique du Sud really did it for South Africa. aloba He said, lelo basali makambo abo and today, look what they are doing. nayebisi peuple congolais I told the Congolese people, toza peuple tosibir tobimi bavictime na Brazzaville lelo su na Afrique du Sud en Angola partout. we are the people, we are victims in Angola, in the South Africa, in the Brazzaville. soki torepondaka te If you are not answering, eza oyo babengi grandeur because we are big more than them. me toza touche tozokabola mpasi na bandeko Afrika. And we are suffering now, and we sharing the suffering with the South African people. Na moment oyo tozali koloba And at this moment, nous avons pris le courage de dire ça. we don't have the encouragement to say, bino bato bozolinga tout moment oyo tozolinga tosala action mpona kosoutenir président for those that don't want to tell us like what we have to do to give a teaching of the president, boyeba te you have to know mokolo mosusu one day bokomema ngambo we have to take that responsibility. bakoakize bino They will accuse you guys. ke boza oyo baresponsable ya mort d'un combattant. You have like a responsible to those people they are suffering right now. Na moment oyo At that moment, message oyo tozali kopesa and that message we give you, nakosenga bino botelema une minute de silence mpona bato oyo tu bakuti na futa. I will ask you guys to stand there for one moment of silence. Natali so nyama nde UDPS kifa opinion yoki nazwi initiative ya kosala oyo babengi siki gouverneur avide akomi lettre mpona koloba ke mese mokoko site na badesordre okoki kosala te mais réponse ekoki nandimi nanu wi napesi nanu réponse eza nde vendredi oyo nalobaki tokoma ngo nano nde tokoyeba soki tokosala to tokosala. Armée des bâtisseurs Tshisekedi eza association à caractère politico-social na kati ya toza na bamama te oyebi bien aza na oyo babengi volonté politique ebele bayebi honestete na ngai ke soki bapesi eloko opesa kombata na komisa toza na oyo babengi projet ya eloko moko oyo nakanisaka oye tozalaka basocial démocrate oyo basocialiste ya slogan tozalaka na projet eloko babengi banque du progrès social ezali banque ezali motiki mpona komisimba entre bana ya yasi na yango nazosenga olie ke etikala projet totiango deja na oyo babengi miziki nasengi apel na bato nyonso babandaki kokontakte nga sikoyo mpo na banke wana eza nini nakosenga na mama denise bakosorganize na niveau ya oyo babengi bamama
bakopesa ngai kombo ya Dimama. Nazosenga na oyo babengi bakongole oyo baza na boni tobanda nao na Dimama, c'est-à-dire topesa bango ata oyo balobi ata $150, $150. Po dans 3 mois bazongisa ata $200. ezali oyo balobi $1,500 nde naza nango besoin mpo napesa Dimama vedi bateka ta makala. Bino nyonso bozolanda ngai à travers mon numéro plus 233 85 084 65 55 plus 233 plus 243 85 084 65 55. Nzamba tout abino photo assisté ba maman bébé. C'est ça le socialisme. C'est ça le socialisme. Soko pesi osepeli totanga kombo na yo tokotanga ngo po to remercier. Soki po lobi ke totanga kombo na yo te tokobomba pe kombo na yo. Nakosepela natelemisa bango bokomona ndenge nakopesa bango ndenge botindaka mbongo mpo na bakombata misusu napesa bango na baparlemani idepese bipa na yango nazosenga beaucoup plus na bamembre ABT esprit ya travail bakomite ya bacommune il faut beau travailler. Dozo kende bien. La comité, dozo kende bien. Na Kinshasa toza déjà sur 22 communes. Na Katanga tozali. Na Équateur toza ou avec hyper implanté. Na Matadi tozali pe na Mwanda tozali. Na Bukavu ba contact soit mati. Mais tous objectifs na biso ezala o babengi l'avenir c'est maintenant. ABT l'avenir c'est maintenant, c'est-à-dire fatigué. Il faut to bandada ko préparer yango là. Travail il fait ça là. Baepe baza disponible na niveau étranger pour na représenter ABT na niveau étranger bokoki te contacter ngaka na numéro na 6 243 85 0 84 65 55. Nauti kolobela makambo ya banque du progrès social. Madame Ferro a laki na oba bengi trésorière ya ABT na permité a komi oba lodi secrétaire permanente na banque oyo balodi ya progrès social. Mama Bibis na moni azate yende a komi oba lodi trésorière principale. Bobeke aba maboko ataba zate. Permettez Zéro à Longwe na caisse yenda ko s'occuper na makambo etali ko salisana entre lito. Mais Mama Bibi yende abosimba makambo ya na ba membre ya comité national
eza mawa trop ozala membre oza likolo ya bato mais na quartier na oyo ovandaka oza incapable même ya kosensibilize 20 personnes mpo benganga naya kobetela bango likolo ya abete nazotala rendement kokamwa te ntongo moko soki omoni natangi na papier te zonga nao na base mpo nazomona yo oza lokwa musicien na kati ya orchestre ayaka jamais na oyo babengi mbengwati il faut tokoma forme à part Mama Bibiche oyo akomi trésorier principal na bureau omonaki nde babundani yo moto otaka na nga te na makambo nalobaka eza kisegeli kapesanga na mariage kaka botumbi leza ebongo na ndako likande na bareunion ya gouvernement mariage wana na okontinue kobeta seke okosimba te eza neti olingi okangisa lumière na molili to bato bateka babalana na palais du peuple babundi leki naloba te vraiment na alain esengo lelo na ndenge bokoki korépondre na réunion na biso abete eza saseli papa président pesi biso plata chaque jeudi toza na réunion awa na idps bato batusu balobi na longwe idps pesi non ba idps sekedi nde na masa neti basa nde bakwana bati na président akim baza bana babomisa babite tozongisaki defesi ndenge ekalakama toza na vision ya oyo balobi unicité ya parti je suis très à l'aise ndenge naza eza neti nayeka epa papa leki so moto oyo aza na LMC balobi ifo baexplike ye nde azoya koloba babutu nakotaki kaso nabo vraimen koloba makambo ebele ya kaso me nadekouvraki bandeko mpe nateyaki bango makambo ya kisekeki na kati ya kaka nazosenga papa na ngai ya mbala moko ye azalaki moninga na ngai ya kaso bobetee maboko bazalaki branché na Carmel Media Magazine et bayoki o wapi fils de la maison fils mukoko et abombelaki bango bayoki sango ya mawape ya douleur azaki ya ko annoncer regret na ye et puis pasi na ye ya bande ko na mboka mususu pe dû ya arrestation na ye ya marche na ye ya les 30 bobi ke Carmel Media to lingaka ko loba mingi te to lingaka belibili na biso moko yango wana eloba merci mingi ya Junior le wata wazara toujours na ngai merci à ma conseillère maman Norine Mujinga pourquoi oublier mon papa chéri mon papa d'amour Cléo Kaléou et ma maman Adèle Moidi, à toute la famille Kaléou. Et j'ai dit aussi merci à Tété Moujinga de l'autre côté. Et courage à mes frères et mes soeurs sud-africains. Et Bazali, qu'on passait un moment dire un peu difficile. On prie toujours avec vous et tous les de cœur Nabino. Et nous avons qu'on soutenir Bino de l'autre côté. Et tout le Bino, ça a été toujours votre calabranché. Là, c'est ma caméra. Nous avons lobby, beau zapete, beau tikalawana, kolanda. Fils Moukour a expliqué clairement dit arrestation na ye ya les 30 parce que lelo azu on a moko c'est pas zakina makamu mingi ya kopesa biso lokola sango matondo mingi à la prochaine.